Ma Mission TV, le miroir du monde. Comité Nabino. Merci. Na comité Nabino, bon moni l'air de zui, de solo li poète, motomoko ako sabino te ke bosala mosala yatina te, bosala mosala yatina ya koleka. Ke bino pe ba wewa, bosala ba droit Nabino, bosala pe na ba devoir Nabino. Nani babo toli moto sikoyo. OK. Nazo pesa bino major. Bokende na ye akende kozwe la bino moto na bino wana babo toli azongi sa OK? Comme ça wewa azali kolo a mibeko te. Wewa pe alobite ke aboyi mibeko. Mais yango wana il faut wewa ye bake aza na ba devoir na ye pe aza na ba droit na ye. Pe merci. Et pas honorable, de mon abisso Tobengi Eliezer. Ma Mission TV, le miroir du monde. Comité, mais crédit comité Kozonga pona to tala makambo bino bokomi apo bino pe boyoka parce que bino pe ba wewa boza na ba droit na bino boza pe na ba devoir na bino na mokili tamboko ya mais bo to sa mibeko moto moko azali kola mibeko azate bo to sa mibeko Boto sa pe ba konzi ya l'état.
bino na bino moko pe bolinga na pe boto sasana. Amen. Boto sa pe ba client oyo bozo mema. Amen. Bo sala mosala ya ko mema kaka bato me ya ko sala mosala mususu te. Pe ya ko to sakaka mibeko ya ko zala pe likola mibeko te. Bongo to pe si pe merci et pa ya honorable de ko na biso to bengi Eliezer. Azalagali sousou journaliste était akoma député Molobeli. Bon va yebi sakinga ya lobina ngai ke honorable toyamba oyamba biso na lombango pointe na zana plénière. La yebi sié makambu oyo luko sala sikoyo ezali pe malamu koleka pe plénière pour résoudre des problèmes na bandeko. Ayena bino awa lokola député to sepeli. Mais pour nana souki sa message na ngezali boza mayele botiki memo tokotanga yango boto sa bakonzi amboka boto sa mibeko boto sa bakliana bino bino na bino pe bolingana nde me credit okutana elongo na comité na bino bakoyeb sa bino oyo nini ville akani koloba pona biso nyoso totambola malamu pe totambona kimia toyokani hein toyokani Boyo Kangai Naibi Sakibino ke na komema bino pa gouverneur Boyete Depuis toyaki awa na vandi pona koluka solution na makambu na bino Yango yoki balobi mercredi tokozonga awa ngai na ba délégué na bino na ngai moko pour que to finaliser makambu Likambu bozo réclamer bakangi ba moto mususu sikoyo Bozela Boyoka ngai Boyoka Boyoka ngai Boyoka Nalobi boye Nani baboto li moto sikoyo Ok Nazo pesa bino major Bo kende na ye a kende kozwe la bino moto na bino wana baboto li azongi sa ok Comme ça Toko zonga mercredi na comité na bino pona kosili salikambu Alors pona koboya ba infiltré Denge bozo bima awa Il ne faut pas bo pesa ba tu chance ba voyou ba ya kokota pour ke ba bebisa Bozo kanga Nazo insiste ka makambu ya ba infiltré Parce que ba o bazo se pelate ke boza la malamu ba kosala désordre ba koloba ke Omoni ba tuango ya kina bango Alors yango nazo senga Bozoni na misala ba o ba uti ko boto la ba moto Nazo tika bango na disposition ya major Akende ba kende kozwa ba moto to yokani Dino siko bo bima na kimia ngai pe nazo bima To kende comme ça to monani Lelo to moni bino awa na hotel de ville de Kweliezer na Mopandi gouverneur de la ville vice gouverneur de la ville Mbungu Mbungu nini penza ele ki bino nyonso ba motard boye awa biso to ya ya ko déclarer pour tracasser ele ki na ville baso kanga biso eloko mo baso kanga biso te ko kanga biso ba nosenga biso ba manda ba 200 000 ba 300 000 to ebe eloko te suba biso suma mikanda ba bimi si mikanda to sombi ke baba ndo kanga biso na pamba ka baba kanjo na moto ba moto na biso zo bunga e komi ba kanyina yo na moto ba to na prison bo bima bo luka moto moto esate o tu na yo moto ko ta ka to kaka ba tu na ba ko ti moto na ipe ki ba moto zo bunga biso to za ba responsable to za ba papa bana misale esate tu to sala moto ba misale esate si misale zale na mboka meto sala to sala ba moto ti Kosomona, soki bobi ma moto moto za mo de transport. So ta ina permis, alors ali bosoba komakani. Tele biso to le so inisi na so ba permis za ke. Si to so ba permis to o ko za la za no de bazo kanga na yo na moto na na kota ka songo. Ako e bino bozo tambola mabe, bozo kokumba mabe, bozo respecter code. Mer wana lo guta za sans te. Soi baba so te so ma mikanda babi misi mikanda to somi mikanda en ordre. Ke baba no kanga biso na yo na moto ba kangye komi kuna mana 300000. Ngana wa 300000 wapi?
bafuta nga nini bona za 300,000 osomone biso tuza bona tuza ba les bo sengi nini na gouverneur. Gouverneur de Sengiege, Aebi Sabisoti, Nabazoka, Nabiso, Yene Mutaza, Mkondaza, gouverneur de la ville. Soya le Webim Samikanda Moto, Abim Samikanda Moto Togo Somba. Mikanda Babim Samikanda, Mikanda Babimisite, Soya Babimisa Mikanda Moto, Oyomo Labamoto, Yazotana Mikanda, Mikanda Bimite. Motamorana Mukanda. Tona Mukanda, Bangoba Kanabiso, Pamba Totambo, Lagabo, Soya Babimisi Mikanda, Totama Mikana Bafartira à ma maison. Mikande zate. Si ba bimisi mikanda moto toko somba. To ligite koko kanga biso bikanga kangete owe loge za zanga tina bakangyo na moto ba memeo na ipekin. Amani tuwa bandeko na biso tina minito bana ipekin. Owe ba iba ba transfere ba ngo parke. Yo bakangyo kona ni? Bakangyo ngayi. Soki otali permi woy. Ngana. Elo kaliboso bakomini. Bakomini moto eza awa. Nasali permi wona $100 na futi mbongo na ngayi po na moto. Siko ba zo kanga kanga biso na bakangyo. Yo ba be ba futa rambo mote pe bakenda kande. Babetio, balatisio machette, balobiko aux akulu batimio na prison moto na ebungi. Tant au kende prison moto na ebungi, et sili, au retour na pe mutute. Gouverneur remettre bino boyo qui est au boyo qui est. Boza content, boza content. Gouverneur a ebisi biso mercredi. Mais tozo zela dika mala mo a ebisi biso lika mala mo atika biso à l'aise. Toza à l'aise, soki a osenga mikanda. Toza prêt à profuta. Bona ko contribuer na mboka na biso ezala bien. Mais zate mal à l'aise, non. Tous ça, le moyen de transport. Moyen de transport, bâti cabis, tous à l'aise. Merci. Honorable
cannabis au monde est important. Ma mission TV, le miroir du monde.